Okutaka ba commentaire bayebi yo te. Felicitation baninga no mozwa eza te. Makalunga ese boa maye makalunga ese boa maye ozo raisonner mais eza bassesse yango bokufi pauvre ebele ba comédien bakufa pauvre parce que makanisi eza te. Ese makalunga alekisi lambo ese makalunga alekisi lambo alors yango babiki ba congolais baza na raisonnement bête. Okei na ba commentaire okutaka ba commentaire bayebi yo te. Felicitation baninga no mozwa eza te. Jusque là po mutu akokani na yo te olakisa pe kaka ke bozalaka pe niveau moko te ya ye eza ntiaka te plus de 70 000 na espace ya 24 24 heures bato ya stream wana bafélicité sila bomona ye nde bapostaki te ezala. Et voilà la famille, salut, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure oyo bozali kolanda vraiment émission na biso na moment oyo. Bandeko na nga, balobi on est là, famille libota toujours. Balobi soki oza moto ya mbala liboso okoti na chaîne na biso, vraiment os'abonner, ocliquer na cloche ya notification pour qu'à chaque fois soki totie eloko, vraiment ekomela yo ibe immédiatement. Vraiment la famille, on est là. En tout cas tozalaka na kaka mpona bino, tozalaka na mpona kopesa bino bainformation, tozalaka na mpona kosala baanalyse. Toza wana, tofingaka te, on n'est pas là pour insulter. Nous, nous sommes là pour faire des analyses, rien que des analyses, baanalyse moko propre dute, baanalyse moko oyo eza vraiment ekopesa yo, ngai na yo, vraiment oyo ezali leçon vraiment ya vie, hein, comment se comporter, nini nini. Donc vraiment toza wana mpona bongo. Bandeko na nga, j'espère que la famille touti koyoka biso nyonso, tolandi vraiment bien oyo ezali nini ya mama Kalunga apostaki. Bandeko na nga, je sais pas, mama Kalunga aposte ka ndenge ekoma koposte, ndenge bato bakoma kotia. En tout cas eke par rapport ya makambo ya sila par, silauka par rapport ndenge ya 5 na ye, okomona kaka ndenge selon balobi mama Kalunga atraité nde sila. Mama Kalunga afingi sila par rapport ya badire na ye, ndenge alobi ke baoyo ya yo oyo bandala bazokoka koféliciter yo te. Ozomona kaka bacommentaire na bainconnu oyo bazotia bacommentaire, alors bato oyo ya yo bazokoka koféliciter yo te. La famille, en tout cas naloba yango heure nyonso. Lelo soki mwana mobali oyo azoya koloba du n'importe quoi, nga na kobenga yango, sur les réseaux sociaux, ozosentir ke moto aza na monoko ya makasi, tellement aza na monoko ya makasi. Bajara baminoko oyo bamoura baa nango eya lokola kindoki. Moi soki bapesi ye kindoki, balesi ye kindoki, baa bajare mwa bongo, bamaloba mo bapesa bo baloba ya kindoki. Donc soki alobi, bato moko bazalaka na bani bapouvoir moko ya koconvaincre bato. Donc c'est un peu ça, baza bajare moko ya bato moko ya bongo. Alors bino bato bolandaka, il faut vraiment faire très attention oyo bomipesa corps et âme na bino epa ya mwana mobali oyo. Bajare ya bato oyo baza nde ya mwana bayagola, ozomona. Alors lelo oyo okorépondre mama Kalunga, obenga mama Kalunga oyo obengi ye mama Kalunga mayele te, mama Kalunga ceci, mama Kalunga cela, parce que olobi vraiment, olobaki biso tozwaka juste bamwa baextrait moko ya mokie mpona koya kosala analyse. Mama Kalunga aza mama, si réellement, parce qu'on ne sait pas, est ce que mpo lelo ekóma nango bongo, ekóma nango bongo, moto atie eloko na ye boye, eza peut-être aolobela yango motu moko quelconque lokola bino mpa na bino. Bomoni ke mama Kalunga ndenge alobi bongo, ezaki alobeli yango silauka. Bon, tozala baréaliste, tozala bato ya mayele. Lokola alobeli yango silauka, mais quelque part il faut ngai namonaka na ntango bomoni boye na place ke bovanda, boréfléchir, oui, botala vraiment que oui, ce n'est que normal par rapport ya ndenge ayebani, ndenge aza boye, komona par rapport ya 5 ans yango, komona yango ndenge ezoleka inaperçu, eleki kaka bongo. Bato bakomi kobanga kopublier, bamosusu so bapublier, bafingi bango. Tomonaki Grâce Luzolo apubliaki, mais bato bazalaki na bacommentaire mpona kofinga. Tu vois, tout ça ezokoebayise bato, bato bazobaye. Moto akoki azali na problème na te, mais akomi kobanga. Donc bato bakomi kotambola na inquiétude moko boye mpona babakuka, peut-être bakofinga nga, bakosala. Donc bacomédien bakóma kobanga, en fait bakóma na somo mpona bino moko, bamafinga na bino tellement ekóma trop, bokóma kocritiquer na moto bokoki kocritiquer te. Alors bato bakomi kose méfier na bango mpona eloko moko boye par rapport ya silauka oyo banini batya yango. Tomoni banini eleki mpe kaka inaperçu, parce que façon oyo bobetelaki tolo ya 30 ans wana, soki ya 5 ans. Les 30, en tout cas bozalaki bato moko eh, tonga tomona oyo tokokaki komona. Mais lelo toyoki ndeko ya mobali alobi ke eh, bango bakoki kosala et 5 ans, ça se fait, il faut ba préparer yango. Bakoki kosala niveau Belve asalaka te. Azwi 5 ans, ake nango, apesi bato biloko, ake na restaurant lokwa mwa bana mike bakota kasi. Yaya, ozala nde na maloba, mais maloba no olobaka wana, en tout cas bato bazocomprendre yo to mpe bato bamonaka alobi bien, eza kaka bainsensé, mpo moto araisonnaka akoki jamais koraisonner bongo. Ntango moto azokende esika église, akoki kokumisa Nzambe na makambo azosala, yo obengi yango eza lokola bana classe, yo obengi yango bongo. Mais tu te trompes, tu te trompes, papa, hein? Moto aza na Nzambe aleki moto nyonso aza na mokili oyo. Tosala bisalasala oyo eza eloko te, Eza eloko te. Alors ntango obengi yango bongo ke bino faut bopréparer yango, faut bopréparer yango, 5 ans, ça se prépare, n'est-ce pas? Ke bino moko boyaki sur les réseaux sociaux ya kosala bacagnotte na bino, n'est-ce pas? Ke bino moko bolansaki message ya les 30 wana ke ça sera comme ça, tokosala boye, tokozongisa boye. Ezalaki bino mo bolansaki yango. Donc pour dire ke bozwaki temps ya kopréparer, bozwaki temps ya kose préparer convenablement pour que les 5, les 30 nde directement eloko esalama. Ntango ekomi ke toluka tozwa temps ya kopréparer, bozomona tiki bino moko bozokosambrie. Donc eloko ya kosala eza te, boza na eloko te. Ozomona niveau moto azosila, donc bozala ke moto azosila me bondima te, moto azokweya me boba aya akwei na ye te. Me bato nyonso bamoni ke moto akwei, me yo aya akwei na ye te. Moto azopupola makolo, azopupola poussière ndenge akwei, me yo ozolobaki akwei na ye te. Ya loka makambo eleka mpasi lauka. Donc osanti ke moto azokweya, osanti ke moto vraiment ko azokende na shit, me bato nde baolinga kondima yango te, bazoyaka kokumisa. E boya monoko makasi, e boya pa monoko makasi. Nga so nazalaki bino, me ere oyo nakomi kobendela malembe malembe nde tomoi dai na bakambo mosusu baosalasala yango, bobendela malembe malembe parce que bosentir adversaire aleki bino na mosika. Toke lisusu mosika kaka na nini na ye aye koloba ke wana naolobela Moura, ma chérie, kaka na nini aye kolobela, alobi ke fallait tosalaka baconcurrence moko loyale. Bino bolingi komema baconcurrence na barando, koétouffer moninga. Est ce que bino nde bozali, bino bosalaka concurrence loyale? Est ce que oyebi concurrence loyale eza ya nini? Bango, concurrence loyale na bango eza ya kolobela baactrice, ba kolobela kaka oyo ezali vie privée. Ne non, artiste aza na mosala oyo asalaka. Concurrence loyale eza concurrence bosala par rapport ya mosala ya motu. Tu te dis que tu es intelligent, tu te dis que tu fais baanalyse ya kitoko, oyebi kosala baanalyse, oyebi okende nango. Mais quand tu raisonnes ke mpona osala concurrence loyale, il faut olobela kaka actrice, no osuki kaka wana. Aussi longtemps actrice wana aza na mosala oyo aexerçaka na mosala na ye. Tomonaka na bamusicien, tozomona Fally, Ferre. Ntango bosalaka concurrence, bosalaka par rapport à nini? Par rapport à mosala na bango? Non, par rapport ndenge Ferre achantaka, ndenge Fally azoyemba, ndenge bazobeta na bastade, bazobeta soki na baarène na banini, c'est par rapport à ça, non? Maintenant, na ngambo ya bacomédien, bino bobalusi na ndenge na bino. Mais tu te dis que tu sais faire des analyses, oza professionnel, oyebi kokota na baanalyse. Non, c'est archi faux. Bato bakocomprendre yo na ndenge olobaka wana, ozo komibenga professionnel, eza kaka bato baza mpe kaka nde amona yo oyo bayebi kocomprendre makambo te. Mais moto oyebi kocomprendre makambo akocomprendre déjà ke eloko eza awa te. Parce que quand tu te ozomicompare, faut tosala banani, tosalaka baconcurrence moko loyale. Est ce que yo Moura déjà osala concurrence loyale? Concurrence loyale, oyebi soki eza nini? Parce que Belvi azosala nini? Oyo azosala bafilm, Sila mpe azosala bafilm. Parce que concurrence loyale bosala na bafilm, non? Ke biso bafilm na biso ekotisaki bavie, biso bafilm na biso esalaki boye, biso tozwi trophée boye, biso yango wana nde concurrence. Est ce que bino bosala yango? Bino bosala yango te. Mais tu te dis qu'il fallait tokota na baconcurrence loyale. Mais tu es malade, tu es vraiment malade. En tout cas, bozovanda na bato mobe. Soki azoloba devant la télé, omoni, omimoni pake oyo moto ya mayele oyo pene yebi kosala baanalyse. Mais soki ovandi yo moko, oréfléchir ndenge azoloba na makambo alobaka na oyo azoloba sikoyo, otali boye, yo moko comprendre ke eloko eza te. Donc azoloba tellement ebele, bokanisa lokola moto ya mayele, mais en réalité eloko eza te. Oyoka tonneau vide, il y a rien dedans, Il y a rien dedans. Soki vraiment oyebi différence ya concurrence loyale te, ngai naye koyebisa concurrence loyale enga osuka na bafilm. Yango na bokoka kolobela bafilm te, parce que boyebi ke Belvi aleki oyo bozo komibenga oye likolo, aleki bato nyonso ya théâtre. Mais c'est archi faux, yaya. Mokili ezomona, non? Boloba likambo bino bomonaki bopola, mais boyaka kokumisa. Nani yango ayebi te ke bopola? Bopola makasi. Mais tellement ke boya bato ya minoko makasi, boya bato moko be boyokana bino soni te, ce n'est que normal, faut boya koloba oyo boye koloba. Alors lelo bokoti so na Mama Kalunga, mpo Mama Kalunga asali lelo soki bokota mpo Mama Kalunga, parce que bomoni lelo oyo Mama Kalunga mwana na ye azojouer pa Bellevue. Donc osantiki bato moko boye ya motema ya keto. Mama Kalunga asali bino nini? Des fois mpe ya mosusu tomonaki akendaka kojouer na SB, mais ntango bokendaka na bango bongo, ekosala mpe ke bacomédien lelo bakóma koboya koya kuna kojouer, hein? Bakoboya sikoyo. Moto aza na pouvoir makasi, aleki baoyo nyonso wana, mais azozangaka bacomédien, akomaka na rythme ya bato moko, Akomaka na rythme ya bato moko bakangami na ye. Oyo toyebi apesaka bato mbongo, Bellevue asalaka boya ya sika eza te. Omoni likambo oyo Bellevue apesa bato bambongo, baya koloba, toyebi déjà. Oyo nyonso boloba sur Bellevue, toyebi. Ya sika eza te. Donc bobakisa eloko ya sika. Mposa na biso eza bobimisa nano ya sika nanu oyo nano toyoka te. Bobimisa. So bobimisi vraiment, en tout cas tolobaki oui, boza fort, tondima oyo bino bolobaka. Mais tant que bobimisa kaka ya kala, en tout cas ya sika eza nango te. Bovanda, bokotisa bambongo na bino na baYouTube na bino nde bozokotisa na nkombo ya Bellevue, tellement azolesa bino. So bolobeli nkombo ete moya bolia eza te. Donc ce n'est que normal, tellement si tocomprendre na biso. En tout cas tokokende kaka nde tozokende yango, mais biso mpe kaka tokoya kaka malembe malembe mpona kotalisa bato qui est Bellevue Kandila Patrona. Tokobanda kotalisa kaka bapreuve à l'appui, hein? Toza naka mpona kolakisa bapreuve à l'appui. Vraiment, ndeko mobali, so mpo oza ndeko mwasi, so mpe mobali, yo moko omiyebi. En tout cas silama na yo. Mama Kalunga aza kuna te, mission ekoma oleka nango bongo, so boqualifier bongo kaka bino. En tout cas la famille, natiki biso, on se retrouve à la prochaine vidéo.